Bonjour, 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 bon déjeuner, bisita biso bisou bino. Bongisa journée na yo, hein? Na bon déjeuner, bande kona ma bongisa journée na yo, eh. Na bon déjeuner, oh. Voilà. Bande kona nga yi boboto bondeko na kati ya mabota na bino. Vraiment, bozeli boso ya mama leki na bino. La danoise, voilà, bozana se ya sou le baoba. Oya koti mbala li boso na sou le baoba. En tout cas, voyez l'adresse, il y a bien, Tokos, abonne-toi, et puis final, cloche des notifications. Pour nous avoir des notifications, on a un temps réel. Ce qui est le cas, c'est une notification. Et puis, Kobo Sanate, Awa Tozali, na live together, ou et Tambusaka sur les Baoba, parce que biso a un fondement de Makambo, base de Makambo, Tozali, Koluka, Ozo, Luka, Mwasi, Ozo, Luka, Mobali, n'hésitez pas. Les alliés citent des rencontres très bien organisées. 2 ans et demi, banda to saliango, ezo kende kitoko makasi ko bangate, awa penza to zalina anonymat complète, et puis elo kono eko bima na réseaux sociaux, ko bangate, bengala danoise, na 0044 74 59 62 52 17, bengangai, voilà, soy na lobi, numéro na mbangu mbangu, kota na sou le baoba, okomona, na ba place ebele numéro wana eko mama. Et puis au bengangai en tout cas toko solo là et puis toko tia makambo nyonso na mesa ozo mobali ya bien ozo mwasi ya malamu. Alors bande konangai to ye na lombango o to bengaka ngo bon déjeuner to lekana na tongo pe to ebaka pe ko saluer ko pe sa respect kan ndenge to lobaka mitano yango yo na ba chef coutumier na biso précisément lelo to préciser o ya bandundu to pe si bango penza mitano. Bozana kimia la danoise aye alinga bino mingi. Je vous love. Bande kona nga bandundu. Angwashi na beta bandundu. Bozana malam. Et puis toke ito lobi bobo to bonde kona bande kona msoa katholika. Et puis bande kona msoa ki mkukusa. Eglise ya mpeve ya longo. Bino pe en tout cas ba yenge. Isika pi suibino. Tout tendance confondi na linga bino mingi. Je vous love. Bande konangai, toye na lombango, toye akolam sa conscience, et puis toza na kamoko, tobe nango kazus, oyo bino bande kopopé sa conseil, oyo bino botchaka mwa lokolo tonase, bande konanga, pona kolobela, likambango, alors bande konanga boyo kana boke binyon soto, et lo koni ekomen de komwasi, alubila danoise, nazana besoin ba conseil na bino, et sa la kamala. Nde konabiso ya mwasi, bande konanga, avandika awa na kati ya UK, voilà, et puis précisément dans Londres, et puis dans Londres, oh wapi, à Bali, précisément dans Nord, il y a Londres. Nde kona biso moi si, à Koli, et pas il y a Maman Koulou naye. Maman Koulou naye, dès que Maman naye, a bota kaye, parce que Maman naye, a zalakana étudiante, a banda kotanga na IEC, a zui zemi, Maman Koulou naye, en tout cas, le baki, soko boti mwana, pesa ngai mwana oyo yo o continue ba classe na yo. Alors mama petanga botaki azu mwana kiti ka pa grande sœur na ye o ezaki mama kulutu ya ndeko mwasi mama kulutu abokola mwana tango pe mama na ye akoli azu pe libala na ye asenga ka pe mwana na ye me mama kulutu alobi tika kaka azana ba ndeko na kati ya ndako awa parce que mama kulutu azaka deja na bana et puis après ye lisusu mama kulutu pe abotaka mais quand même aye bakape baye sakaye pa mama ne pa bande ko ya otala ye et puis tant de temps à autre mama ne pe abande ko vanda e pa ya mama kulutu wana donc aye baki mama ne bien mama ne pe sakaye toujours affection oye ko sala ke mama ne pe esika akende ki ko bala abali akuta pe mobali azaka deja na bana na ye mibale abokoli pe bana wana ki tuko makasi na bolingo na sagesse na intelligence bana wana tuka baye koya awa na kati ya Angleterre bana mibale oya kutaka na libala abota pe bana msuna sima na ye aloto baye ya na ye wana baye baza kutu nipe mama mokote tata mokote elo isangisi bango kake mama ya ebe kaka relation ya libala ya mama na ye na bale ki ba demiser na ye o babota mina kuple wana alo bande konangai baye ya wana balinga kaye mingi tango bane kokene pe ba konje kuna balobi baseli tu balobi ni fo ba bengi sa aya na poto balobi mama kado oboko ni biso kitoko oye kokuta biso mama na biso akufa to tikala koye ba difference te ozala ka mama na biso bi ozala ka mama na biso te en tout cas kado to pesio to bengi si mwana oyo botaki na libanda ya mariage
balobi to bengi si pona ni parce que yo po kuti biso na li bande ya mariage ye pa botami li bande ya mariage alors to sepeli to bengi sa ye aya na mikili ya poto ba bengi sa ndeko mwasi e pesa bulu ye ki e pa ya mama kulutu quand ya mama kulutu mama kuta o mengo lo ba te ya sepeli ki ne akende te tika ye o on ne sait jamais yo kanisi banango ba koko balukile ye kuna mama lo ba ki te ata so ba balukile ye aza deja na poto nzo kande ba mama kulutu wana aza ko bokola mwana mais azo mona deja ke mwana on azo bokola aza ne toile moko boye et toile eloko yo so simba ka e pambo maka plus yo so kenda ka ba sepela kana ye so ki batu ba ye na ndako ba moni ye kaka e mama kulutu mwana no kitoko e mwana no e mwana ko kende liboso mwana no gentil ata mbola toujours na bénédiction na kati ya munoko na ye alors mama kulutu en tout cas ala ki chocho penza te alors ndeko mwasita ma komi na kati ya Londres bilomo boyebi ato beta kani solo to otala lere tant ma komi na kati ya Londres ndeko na biso mwasi ba yambie pe bien e pa ye ba ezaki baza fi na garçon ba yambie pe bien abwa ki pe makamune ndenge zalaka makamiso ke malamu aye suko nzambe pe apambolie aye kukuta na mobali azaye kuna na mukanda te ye moto osenga na bandeko na biso entre autres ba Karine Mokonzi Karine Mokonzi fongola miso moto nyoso tu ayaka na poto awele la sixete fali ipupa ayaki na poto awele la kana sixete même moto héritier abala mwasi awa kona zo mukanda même sankara de coudre abala mwasi awa nani Karine Mokonzi pona zo mukanda voilà soki yozo lalisa miso olinga ta formation mon côté oli koko tata na association mon côté o edaka batu o bazola ndela yo zoma kaneti o coach kuna esopio o salibo esopio yaya okozonga Congo soko kozonga Congo te o kotika la kozala integrité et puis yebaka eloko nyo se katanaka ba chinois na ba ozoya en charge team colonie nzamba lobi ne comptez pas aux hommes parce qu'ils vont passer tant que moi je suis signé kuana place au fond d'accord un jour à côté coucou fa mama mon tout peut me soit signé le al bata basino basali et zangambo ya ko signé le mon tout ndaku al soki ni kama mabe koti na kati ndaku yo vandaka yeba ke mon tout na osala prison tant que a mindi mande ngona a signé pour na yo Karine Mokonzi pour dire quoi entre parenthèses tu au pesa conseil au vanda Karine Mokonzi, sale la age na yo, sale la sagesse na yo, yaka kukabuli la batu na réseaux sociaux, yo moko pe luka stabilité na yo, stabilité nde na poto, yangonde leki nyonso, zanga na ondaku, zanga mobali, zanga bana, zanga nyonso na poto, eko sale o problème te, mais soko zanyi mukanda, oko zwa respecte. Voilà. Alors on les a qui entre parenthèses, Karine, la mouka, tango ekoki soki mama na wazaka na mukanda jembele na mukanda mama na yo Belgique okoso bavoka ya makasi o jembele na mukanda ya mama na yo soki a deklaraka bino jembele na mukanda mama na yo okozo mukanda voilà donc toi qui entre parenthèse toujours est-ce qu'on a lisolo na biso ndeko mwasi tango akomi en Angleterre nzamba pamboli azwi libala abali bazalaki bien ndeka ezalaka abeti lisolo pa mobile na ye Telandenga na koleli, alors atan musoko mona ke, na sope sa mwa ebele na fami, c'est normal, na zala ba mama mibale, mama oya botingay, na mama mobokoli. Mama oya botinga, asale nga pe li ka mama lamu, anzima alongola zemi nangate, abokola nga ibien, ba, kota balela, le lotso o lu, o kuta ni nanga, paske mama nga ningaka, papa tel, de banana e ba bengisinga. Côté pa ya mama kulutu soko moni na za bien boy na cette éducation mala mama kulutu akoli singa bien akoti singa pe ba classe abande pe ko kipe vinanga ndele lo moni na komi boy bi ok ba vanda mama ba vanda bango nzamba pamboli bango ba boti bana misato in fi na de garçon mobali pe ka ndenge zalaka akoma ko kimi kishasa so ake kishasa atala rape mama biologique na ye ake na rape pa mama kulutu parce que atinda ka biloko kuna surtout mingi ba leki o yaki para makase za bana ya mama kulutu ke bana oyo mama na ya boti na kati ya libala wana apesa rape ba ome na sima mama na ye me oyo akoli na baona ndaka mama kulutu asomba ka penda blouse chemise loko boy so pa yoki kuna oba ko bala a contribuer alors tant mobali na yesu kwa koma kokene kuna nzoka mobali oyaye akomi ko pointe mwana ya mama kulutu moko boye akomi ko linga ye
bandi kona nga botala mi bali ya ba kongole, ndengi ba bebi sa ba vie batu, ndengi ba zala kana mpoka, ba zala kana kindoki. Mo bali ba niko kiniko pointe, mwana ya mama kulutu, mwana mama kulutu kanisa kuboya, talaka apoto. Yesu kota nga bandu ya bandu lubani, oye bindeni, ndengi za wana yu pozana nyongo. Ndenge yo ba benisi yo, epa bandeko na wana. Ndenge yo pe mama kulutu na boko la yo. Tu sala tutu mkata mwana mwe pa mama kulutu na yo, aya pe poto. Yelo bie, mwana mwoku tazaka wana, mwana biso mwoku na linaka ye mingi. Oh, ya zo puente, mobali na lingi wana te. Oh, nga mwana kenda na kini. Oh, nande kutu nzoka, nande kuna na kini. Akoba deja makamu ya mwana ya kuzini ya fi wana. Aba ni kucheka litui, oh wana wana, ipa vye problemi teba. Abengi kutayipsi kuzina, zamba famboli yo, antuka mobali nangali ito saba demarche, azwi doki na ya chena nje. Mobali wana zwi ya mimi na nzela mboko boya poti na yebo, ti aso memae na ba nzela kukata wana mobali na ye, na doki ya fi wana pa, basa na bango peka na batri, paske mama na ye na mama kulutu na yeba kukana. A koti na ye na banzela nzela mwoko bwe wukata, anto ta ba salaka na bango, ba bimaka na bango, ba salaka ba makamu na bango, tina ndenge mwana ya mama kulutu, aye kukuma na kachandaku, nzuka mutakume na kachandaku, mbanda na ye. Mokili makambu bulu ye kia bako mwale to komprenate, ovani na mwasi no na kimia, boboti balanza bapa mboli bino, yo salaka mwasi ya salaka, kuple kituko me, yo mwoko bwe ko baby sa zi. Te mwana mwasi wana ye, avant de qu'il n'en plus ou moins deux mois, il est pas tout cas l'obin ami soit avant de comprendre na été. Mais ba camarade ya mobile na e, ba tout mon sou comme si ba comprenna ki, qu'est-ce qui se passe. Et puis camarade ya mobile ne moko boye, a kenda ka kini na ye ba kenda ka nzela moko, a présenté kuna ke copine na e, y camarade na tika la koye ba te kaza, moi na mama kulutu ya moi si a kachandako. Tanga ye komona si ya ngwa ye, obo ye kotela, ne konanga ye ba kopese mbote ne ka ezalaka. Kamaraja mobali ne pa ye, aye kokuta mwana mwasi wana. E sali ye pasi na motema. Alobi, qu'est-ce qui ne va pas? Abinda kutu kamaraja na conseiller ye, alobi ote azo leka na ye, azala kapena mwana mama kulutu na mama solo. Ya kanise ke lokwa neti, eza jemo kubwa, alobi, te alobi, makambu nyozo sana fami ya batu. Yo kuti fami ya batu bie bande konanga, conseiller leka la mingi ke na en oyo pase ke toza okende, inite tikali muke. Abe kuti famia batu baza bien. Pono lingi kako panza bango. Neki sasa basi baze bele. Ote, nga mote mebeta kikana ye. O, davansi kutu. Nako minangadi ako baye oyu. Nandenge bandiko nanga alongo li mwana mwasi ya batu. Ake iko kubwa kisa ye. Na libanda ya Londres. So na ba lidi so ba vini kote kuna libanda Londres. Ako mana ye mke mke. O, er mo pa lobi mo verite na keta la er mo pe mo sa lobi atoke ka kota le biso mbale er mo de akoma ka kokosa kosa na zu mo sa la kote boye na kei boye na baluki boye na zongi si boye bande kuna ngai kuna pa yo kande kuna esa nini ni aboti temu ya aboti aki kota la ye ambaki kota le na mobali na ye azotela na mwana na bano ya bota kia bi e pasi nga pasi shock. Nami, bano mwono ya bota meki nukozua kaka elongi ya mubali nanga. Do babi elongi ya mubali. Aba niko chabu nani nengi indisi. Abe oboti na nani. Oboti na nani kwa mbulu ya bengi siya bengi mama na ya lobi te. Ifweza la kaka na deja boti na mubali nanga. Ifweza ba, diskisyo tika ba sori sori neba na halika mwe kubanza. Mobala e kondima, o limbi sanga yi boy na boy. A lipte kandenge salaka na kosala ngoli susute, fami na kishasa e panzani. Bana ya mama leki na mama kulutu bakabwani. Mama kuta kuma eza nini yango, nga kutu na boko la e awa. Na mama na eza kine loko te, e bongo suki ndeko na e, eza kawa aksida. Ya kukiko limbi sake bandiko mama kulutu kote la mwana na e. Abina regrete la danoise. Na bingamu na bane kopote mama kutu loko la mama. Anwa lobi mama na wazaka mama na yo. Pwaso weza ki leki na nga popa mama nga sepe la te. Anwa loba na leki na nga izalaka te libala ya ya. Me tala mama kulutu. Azo boko la lome. Azo linga ka bana ni baza likolo na yo. Oyebe ke mwana mibale ayiko chesu zemi ya mibale. Tanga che zemi ya mibale. E yesu ko inda.
na kisasa kuna eka leba sumusume saraka. Eh, ya nadina kumi nasemi ya mibale, boka nisi nini. Eh, baleke ni kuna pebo obeta tolo, biso petozo ya. Ya nadina obengisa biso, bando kufami kumi lukola pito pale. Ayepo alubi tenga pe na olembate, ayepo bengisa mwana siku ya mama na ye. Obaza na ye awa. Abinde kuna zaka ande kuna u. Abenga sa mwana mama na ye, azo pese mwa ba sola. Abie mwana mama na ye, abuaka ana Londres. Kana pete au bala na epo na azana kacha live together. Ya ya. Ndeko na biso wana oyo Nadine. Akei kubota. Nzambe na justice na e. Nadine akufi. Atiki mwana. Oyo ya 3 ans et demi. Na bebe ya sika na maternite. Nadine akufi. Sangwe panza. Mama kulutu na kisasa kolela ndenye wana. Baleki kolela. Mobali na ndaku. Bakabola na mobali na eti. Ndiyo bakoma na eti kukabola mobali. Siko likambweza wana. Nadine akufi na ye. Nadine bakokunda Nadine. Me siko yondenge za wana na bakundi yete. Siko ndenge za wana bana wana mibale batikale. Na miniti oyo mobali na zakuna na bana wana na mwana wa 3 ans na bakamaradi na bakoni sasa kote kuna azakuna kwa na bakunji na dite yalo bia oke na matanga wana te mobali na yako mkobenga ya tu mama ya kaka katozwa bana oyo abila tanoas tena mokili bana na kozwa bango te. Me wane ya decision nga mena lingini ya wana yena wana sa sule baoba. Bino pe papa sage. Bambo tebele papa sage na biso azali. Bino mboye bike mousala ndezo sala ke. Mwaye papa sage akote na bemisyo ezate. Azo sala mingi, azo sisa mousala retard. Papa sage tela likambo oyo. Ekwe na kacha kominote. Mwasi wana kufi. Mobali azo senga e pardon ke azwa bana wana ayala bangona kacha ndaku asangisa bangona bana na e aboko na bango. Mama lobi no. Tout se paye ici ba. A lobi bana naba ke na social. Yo ubiye yo moko tika la kuna namboka wana vana nona bana na aboko na bango. Na ndaku na naba koni atate. Parce que mama na bango za kindoki. Oh mama la bangwa sala, c'est la sorcellerie. Cela veut dire qu'il y a tiki banana na kindoki. Nanda kuna nga bako kota te. Alors, bino bolobinini. Communauté bolobinini. A continue kaka. A bunga boata motema mounene. A kene, a boko la banana. A zwa bango, ou bien salani. Na mobali yango katia motema toyebite. Est-ce kako kesu na Congo, kuna keko bala leki ya Nadine mousousu. Parce que le Nadine wana zape na leki mousou ya mwasi. A za kuna na Congo abalite. Pona yako boko la, bana oyu. Bande konanga, ekwasyon a 3 inkoni. A vous de juger. En tout cas, bande konanga, bonisa journée na yo. Journée ezala malamu. Nzambe apambola bino na mabota na bino. Bambote na bino yonso bolinga kala danoise. Vraiment merci, mame Milia nanga. Mwase batwa papa, nata na katia France. En tout cas, merci na conseil au pesa kinga. Talomoni na sale liyango. Mwana bien a yo kaka conseil. Ozala ki tokos, je te love beaucoup, ma soeur, tu me soutiens. Ndeko nanga pe a mwasi, na kati États-Unis. Voilà, mama Jackie, mwasi a mondele, na pesyo pe ba bisyo bele, conseil ope sa kinga, ikoti malam. Mwana nanga, le ki nanga, Raisa Pindi, officiel, a toi, ba gros bisyo a toi, conseil ope sa kinga, na yambi yango. En tout cas, na bino so ope sa kinga ba conseil, ya kitoko la danoise kende boye sale mission boye balola boye zala pose boye sala boye vraiment ba conseil wana ekoti nzambe a pambola pino mwana malamu akola kana ba conseil boti kala malamu bako bizu baka la minite toko kipe koleka ne mission na live pourquoi pas bo benga benga bo pesa ba ide na bino ekosala bien. Mais bokoma tant bokoma ka izaka bien parce que wane tikalaka moto yo zo kota azo zo ba conseil lelo ko le ligne ko na biso lelo Nadine akufi lobi pe situation bo ko komela yo
oko réagir ndenge nini na ba commentaire na bino bo salaka ya onde pesa ba solution bon déjeuner bande ko nanga yanga yango yo bon déjeuner bon déjeuner te olende makambo vous allez bien voilà ba gros bisous écoutez bakala mingi te bayaya tangu ifwenye.